et c'est de Panama. Ole kisika makambo ya yona mida bongo. Mida alobelio en public. Et c'est de Panama au saline qui likambo ezala kite. Et c'est de Panama au lingo la xabiso ke biso tolinto kabola yo tonini. Et c'est de Panama. Pourquoi générique bandarapana yo bayuma bakota madusu? Pourquoi bayuma ezabanani oba okota madusu? Et c'est de Panama. Nini. On go garder relation. Ya ndenge nini. Relation nini. Oyo monaka ozanango. Na mida. Oko gardango. Na situation ya boy. Et loko nini. Et c'est de Panama. Et c'est de Panama ye. Et c'est de Panama ye. Bayuma bakota madusu. Sikoyo yomoko okoti na lidusu wana, ofiniki vunga olali. Likambo nini ese de Panama. Mbote ba papa, ba mama bandeko. Mbote ba rando na ba randonet. Mbote ba toyo balingaka rando na ba oyo balingaka randote. Bote ba jeune garçon na ba jeune fille. Bote ba namike na ba bébé. Bote ba Sainte Anwarite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko nazo pelisa moto te. Bon, bien sûr nazaki na posa moto pela ya moko. Menga nazo pelisa moto te. Ese de Panama na mida la Taylor. Naza contre ki amitié na bangote. Naza contre relation na bangote. Ese de Panama a tchena biso nzembo. Générique. Ese de Panama ye. Ese de Panama ye. Bayuma bakota madusu. D'après Bino, Bozolandanga, Bayuma bakota madusu. Bayuma banani. Bayuma banani. Banani baokota na madusu. Tangu ese de Panama azoloba. Bayembele générique. Ese de Panama ye. Ese de Panama ye. Bayuma bakota madusu. Et la kisi ese de Panama aza yanke. Bon mwana na mokile yo, yanke nini andima akota na lidusu. Yanke nini andima akoma plaplasa yuma. Bon mwana yango wapi. Bandeko nasako pelisa moto te. Mida na ese de Panama, relation baza boza nango, baza na, nazala kalme. Bandeko, mida na ese de Panama, relation baza nango, toye biango bien. Se koyo oyo mida salaki, a manke ese de Panama. Oyo, ese de Panama a salaki, na nene ya ezali mida ese de Panama asali o ezali logique na kati ya internet surtout mida aza kamarade nae tango aza kamarade nae moninga nae bazali o batambulaga na nzela te o batambulaga na site te me bazali baninga ba mibengami ba kroni mama ba kombo nyoso azali moninga na ye na kati internet siko tangu ese de Panama akei kuna alobi likambo alobi pe pona intere pona likambo na moninga na ye mida ale mida ya
et c'est dépendant. Koko tilanga kombote. Kombo nangoso kotsa yamba fingenga na gloro langi. Elaksini. Orke yemoko mida. Soy bolandi ba mission na ye. A koti saga. Kombo ya ese. Toko ga même pa konte. Eleki nombre d'émission à Salaka. Mais ce qu'a coûté sa combo ya essai de Panama. Le cola mutasale la gae émission te, basale la gae essai émission te, d'après ye essai à Zulango problème te. Mais essai pas aura problème. N'a pas commentaire. Toba bengiye, ton a WhatsApp, tolikam. Mais bon. Wane taliban wane yiba ojere. Menga eloko na koloba. Ese de Panama. Longola. Generiki wana. Bayuma bakota madusu. Cha ese de Panama kimi. Ese de Panama kimi. Nazali yuma na kote li dusu. Ese de Panama kimi. Ese de Panama kimi. Nazali yuma na kote li dusu. Yo muto bimi yanke. Ba yuma ba wakota madosu. Yo kote li dosu. Kokamwa. Kokamwa. He? Oli kamu ninyo. Ezane tinga awa notri. Naza nalikambu moko tena mutu. Bon. Na wa kongole. Bangole. Batoka balu wa aningala. Naza nalikambu na bangote. Mezana batu. Soka moninga akimi akoti na litusu. Me anteta na zubengi yumate. Me ese de Panama. Yo. Olobi bien. Ese de Panama aye. Ese de Panama ye. Bayuma bakota madusu. Yo moko okimi okoti litusu olali. Nani yuma. Yote. Oh. Me oli kamuninyo. Oye sapuyo kisa generiki no soni na mutasala kiango. Kia miche oboza nango na mida ezali internet. Alor, soki ozo bate la relasyon, ozo soanye relasyon na mida. Ako saka na yo. Po tout d'abord na relasyon na bino, eza clair et net muta beneficiara eza mida. Mida akoma likolo na yo. Donc yona se mida likolo. Soko tali bien ese. Model yo bandeli. Na tamu kendengo mata. Na tamu kendengo bangisa. Bami tuwa minene ya republik ya teatre. Po yo bangisa. Bato bazo renye sikoywa. Bami tuwa tre. Bami tuwa mboka. Na mondi ya ba komedie, ba teatre, kongoese. Siko yo, obimi na tamuke. Na tamuke na usikse. Na tamuke na respe. Na tamuke na baleli. Kombone vandi ese de Panama. Generike vandi ese de Panama ye. Ese de Panama ye. Ba yuma bako tamadusu. Mida. A sali 3 siècles d'internet. Grâce à Komba Karina Komi Oya Komi. Aye ko yiba yo parti yama kambono y'internet. Donc, aye ko kabola na yo gato. A kaboli oya yo gato. Abandi ko exploite yo. Boza ba mika. Nga papa robo na yibisyo. Ba mika. Si koyo ala kisyo ke a mankaka yo, oza na sena ye, oza chimuke, yuma, kota li dosu yo moko. A ye, alobeli yo na net. Batutuba yoki. So ba sali be mission te, pona mawa, ba yoke liyo mawa. So ki ba misus, ba sali emission, po ba seka yo na mida. Mengai, so ki na sali emission, ezali po, ese de Panama ozala ndengo zali midape azala ndenga zali mutu moko te a exploiter muninga na relation
po mida azui ebele pana yo. Yo ese de panama ozui elokote paya mida. Soki mida apio matière ezaneti apesio fumwe lali 3 jours engo kende 4e jour. Metang yo pesaka mida matière ezaneti mida zoleka obengiye yabo buka no bapondu abuki bapondu abuki abuki asali mupiku nae akei olobiko kenanu te obaksine ba pilipili la vert. Sana kaka neti okena bilanga oya kinga kati ba pie yo ba pundu na bani ndenge yo salaka opesa kana mida hein siko mida o rien yende mutu azana sena yo poyo mtu piaka ya mateli yo asuki wanate a akotisio litusu nzembu na yo ebalukili yo. Ese de panama ye, ese de panama ye, bayuma bako tamadusu. Ekomi, ese de panama kimi, ese de panama kimi, akomi yuma koti li dusu. Ese de panama. Gana zo luka yo, na mida, boza na problem? Rien. Na zo luka, moko na moko, agarde bandi na ye, to moko na moko a respecte moninga. Kolobate makambo na bino etalinga te. Etalinga, po monde obozali, eza pe avino te, eza monde mokonzi. YouTube eza ab Amerike, c'est vrai. Mais monde obozali, eza monde mokonzi. Do, nga na zana droit na loba. Na makambo na bino, na zana droit na kota. Bino nde, bozana droit te, bo kota na makambo. Même, ya Groumet, ya Henrietta. Voire même, ata Pampex, ya Henrietta, bosa na droite, bokot, nandenga mabeyi. Nandenga malamu, bon, autorisé. Nga papa robona salani, na yemba mwamuke. Ese de panama kimi, ese de panama kimi, akomi yuma kote li dessous. Ese de panama kimi, ese de panama kimi, akomi yuma. Akomi yuma, akomi akoti madusu. Mida, la Taylor elombe, yanke. Azo sakana ese, azo bete dada. Mida, la Taylor, bigi, bigi mida. Bangisae, koteli dusu. Potole ye matye, sakana na ye. La kisaye, soko matisi ton, ye loka gosala kaka. Agunze mutu, na se azolela. Hey, hey, hey! Mokili yango, elengia. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso, ya Elengia Komba. Hein? Congolaise TV. Partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Komba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné, on a fait Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, je suis Elengia Komba Congolais TV, vraiment. Ya boss na biso jipe kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. Jipe kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mon boss Jipe Kiyama wana na voza ngisaote donc na ko le katisa na pesa mon boss Jipe Kiyama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour bonsoir balandi nyonso ya Elengia Komba. Hein? Congolaise TV. Bote belé partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengia Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, on a abonné ba fa nyonso ya Elengia Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a appelé ça vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Jipe Kiyama.
Bonjour, je suis Palina Kelenia Komba, Congolaise qui vit vraiment. Je suis la Zana, chef de chef de Topo. Il y a un poste de SOJP qui a un boss, il y a un boss, il y a un danger. Donc, on va se mettre dans la Zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss mbote belé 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zulanda elengi ya Komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba bonne ba fa nyoso ya lenga Komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, on a la paix ça on vraiment un pandi. Bonjour à mon boss JP Kiyama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, na ba bonne na lenga Komba Congolais TV vraiment. Na mo la zana, chef de chef Topo, ya boss na JP Kiyama da ay boss de boss ya ni amenda chi. Donc on va se mettre dans la zaki. Ya boss na biso JP Kiyama nzambe na ngai ba boss bazali ba boss bazali JP Kiyama le boss de boss na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ni saute donc na ko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.